Taper. Et voilà, taper. Voilà pour les Mukendi. Merci. Joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, mon bien, vous avez la chaîne Moko. Saratola TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Nous avons signé la Baxa. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout, il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la femme, non, mais dans le monde entier. Tous abonnés, na Saratola TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à vous. Mbote na bino, mbote c'est moi qu'on retrouver le bino. Ya qu'on retrouver bino li sous na Saratola TV, babi chaîne na biso o epesaka ba aspect makambo ebele, tolobelaka makambo ebele ele kaka na mokili. Oyo pe misusu tokoki ko formulariser yango pona makambo za kitoko. Balobi Saratola TV ezaka chaîne moko ozo bizana vapeur nango zo pesa. Voilà aujourd'hui to kiti na kati ya commune ya limité na ngambo ya Mombele siko kapela na ngambo kuna toke Yolo Nord. Et merci Napoléon Mukendi mutaza ko assister nga mutu o accompagner na sima caméra mwana suka ba Mukendi wana nani Paulin Mukendi hein babi mutasaka analyse na mama Majabu hein na pesi mbote na papa Diego Milito Mama Saratola, la besi binombote famille nyonso ya Saratola, la chaîne na biso Saratola toza toujours wana. Lelo to kiti a pona to beta masolo ebele, to koloba masolo ya retour. Hein? Concert ekozala le 30 juin na stade de Martyrs, stade de la Pentecôte quoi. Babi stade de Martyrs. O ba yebi à l'époque to bando bengango stade Camagnola. Hein? Stade de Camagnola. Donc à l'époque quoi, oh yebi stade Camagnola yeba que non, o mabana ya, hein? Bato ya yambwa mobutu, babi ezala. Bon, ça fait du bien de vous retrouver encore. C'est bon de livre Bonsek à la présentation. Tobeta ma solo na édition na biso to lobaka pesa mbote. Pesa mbote ya tour oyo to tambola kaka na bawewa na batu mususu to zala na batebele ba meka koloba. Pe ba pesa ba dédicace na bango na oyo esengeli pona pesa mbote avec Bondeli Bosek na koloba ye moko Paulin Mukendi to meko tambola to ke non panza so bana mai ba loba nini to pe kine loba nini nyoso to koyeba ngo kaka awa retour otomoni ya Didier Masela tomoni Adolphe Dominguez to yebi Weranson Jube Piana Blaise Boula babi wenge 4x4 après to continuer na pesa mbote na biso Paulin Mukendi to suka ate to tambola. Bon de livre la plus noble, bon de livre la plus noble. L'homme qui m'envie, donc il est. Merci Napoléon Mukendi, moi la souka ba Mukendi. Mingi biso to yaka na ba chofa, ba maniema donc balobi, bato ba kumba poto ya 3 pneus gizi, ko bima vers Capella 12e rue. Voilà to lande ko na biso awa, na système ya posa mbote émission na bino boyebi, to kendege. Grand chofa bonjour. Bonjour, messieurs les journalistes. Ouais, comment on est au fan de Pewap? D'abord, je me nomme au nom de Moïwa Moïdona. Ouais. Naza chauffeur ya awa. Na fanda na Mombe. Ok. Avenue Mbe. Avenue Mbe, moi na Mombe la solo. Le grand chauffeur mega ko ebisa biso. Oza mute colonie. Naza muluba 100%. Oza muluba. Et pas biso baluba ba pesa mbote ndenge. Weto bonso ngolo ba mbote la bino nyonso. Yebisa ngai ndeko na ngai. Pesa mbote no ya lelo ba dédicace na yo okoki ko pesa banano baza kotala yo. Bon, premièrement, nazo pesa ba chauffeur tout. Ba chauffeur tout mbote la bino. Ouais. Après, nazo pesa ba parents nanga. Bandeko nanga, ba ami nanga, ba étudiant parce que quand il y a étudiant naza étudiant. Voilà même. Université officielle ISS. OK. Nazo pesa directeur nanga. ISS. OK. Nazo pesa yo mbote. Mbote. Bon, mais quand peut ko ebisa biso mbote siko na munoko luba vraiment. Wa lobi mwa lingala siko mbote la tiluba mwa. Wata we ezala baloba ndeli. Bon. Inge bande bana betu bonso moyi. Ouais.
nyumba sere du tukujimpa ba chauffeur bonsu ninu bino bonsu nindo ya moi bo buga jangi bo no abeo nindo ya moi. Et voilà biso yana tokei tokabona na biso bote manyema pas biso mbote na biso tobeta taper. Et voilà, ça fait du bien. C'était la dédicace ya ndeko nanga apesi na Chiluba balobi wetu awu engolo ba mbote na bino mwalu wenu awu mbote toujours na émission bino pesa mbote. Et voilà, la pesi mbote na toute la famille Bonseki, famille Ngamazita, bana Limete Mombele, bana Yolo, bino tubosa na nord, bana baza na France et Canada. Partout où vous êtes, nous vous aimons. Nyachel Kamoko, Sarah Tola TV Paula Mukendi et ceux qui attendent. Bon de livre la plume noble, bon de livre la plume noble. L'homme qui m'a vu donc il est. Et voilà quand on sait qui Paula Mukendi to kende koto ba maniema, babi mombele na ngamba mombele oyo. Rue Oebimi, ti obima 12e rue, na ngambu kuna to ana kapela. Et voilà to kiti pour la to meka kotuna na baya ya chofa ba poro. Comment makambo eko inda le 30 juin retrouvailles ba grand musicien au basala Mama Nandoule ba beta biloko okelo ba génération biso obima à travers ba Ranson, à travers Didier Masela, à travers nani Jibem Piana Motopamba. Voilà to kiti ndeko na mbote. Caméra Sarah Tola ekiti awa pona komeka to meka mo kozwa mo idée peto le blamba kamon na habité est-ce que okaki sango ya makambo ya concert ekoleka na stade des martyrs pona wenyo musique 4x4 na yokaki sango wana donc wana peut-être événement du siècle ouais tozela bato wana nde bakabwana ka mystique tozela retrouvaille na bango babeta mais tomoni te mais oyo ezoya oyo pena namoni fo eza l'événement moko ya kosakana te donc toya ebele toya toyakumisa bamisien na biso baartiste na biso ya mboka oyo balongola biso soni na bato ya libanda esala biso benoa bien. Et voilà nayebi te mpona yo omona événement ngo lolenge ezokendele ekozala na valeur moko boye to bana Congo baluka banéglige so total lelo monde oyo ezalaki ya ntango ya kala génération la bango ezaki génération moko boye toyebi est-ce que bakobeta vraiment que stade de Martyrs mpe tondaki osanti ke no babe mpo kilelo na kikala eza mwa différent musique ekoleka kitoko tellement bango mo bada na bonne forme bavandi bayokani seke biso nyonso mpe toyokana toya tokumisa bango tosepelisa mokili esala bien ekosala bien ndenge olobi bana RDC bosoutenir bagrand oyo bavainquant bagrand oyo basali baévénement ebele basali baactivité bayebi banzembo kitoko babon souvenir eza na bachanson na kosa te bamulolo ebeta ti lelo ebeta kaka oyo maniema alobi yango tosoutenir baartiste na biso bastar na biso baza reconnu dans le monde entier esala bien ndeko nana nayeba émission na biso komona yango pesa mbote pesa mbote siko pesa mbote nayebi te oza moto ekoloni mongala iso na iso o ndeko na ngai yebisa biso epa bangala bapesa mbote ndenge ni nzawe seke oza motu ya mbuza nzawe biso moko lisusu tolobi susu kuna bangombe tolobi osuso na wewe eza bangombe lisala bamongo balobi losako vola ndeko na nga kamera ya Sarah Tola yango mbote na yo okopesa na banani bambote na ngai trop napesi yango epa tout d'abord bébé na ngai bébé malata mbote napesi bébé malata mbote en plus na bakisi susu Sedou Bola mbote na yo natiki lisusu bamanyema nyonso akapele take nga mo président na bango ok président yeyo napesi bango bambote pena bambote ebele ok voilà merci na yo ndeko na ngai nayebi mpe kombo te kombo nani kombo na ngai tepo alobi azali mbuza babi bana mbuza oke lisala oke yakoma kuna na kati okuta bangala baza wana biso tokabona mote tepo tobeta tape voilà Paula Mukendi manyema bonne journée na yo tosepeli ndeko za liloba tape moi dédicace eza te naleli Paula Mukendi je dis un grand salut je salue Maman Ngituka Solange Babi depuis la France na pesi mbote je dédie Jelive Ngamazita na pesi mbote Divine Bonseki la cadette de la famille Minor Bonseki Orden Bonseki na pesi mbote na bayeba bingai Skynet Baïla simplement on pas plus mon frère
salut na yo, salut na Karine Baïla, salut na Lisette Baïla, Marlène Baïla, Francine Baïla, à toute la famille Baïla. Je vous aime tellement. To continuer. Voilà mon Kendi. To tenons mon panzana sous. Bongo to bani to kosa. Allez, tole. Bon de livre la plume noble. Bon de livre la plume noble. L'homme qui m'a vu donc il est On est là quand on est Sabino Kenon. Pesambote émission Oyo et ça me saba langue belé, ba province belé donc ezali émission ezali vraiment conçu pour vous. Bangala Balou, Baba Chouaïli, Batete, la nyonso. Tokiti awa Maniema, bonjour. Bonjour. Maniema, na s'appelle comment on a mon colo alelo, osa likolo ya linzanzana yo, li bende na yo pona, osa la coupe, osa la kitoko. Na yebite Maniema. To yebi que le 30 juin ekoinda balobi, ekoinda que makambu ya wenge muzika 4x4 bazongi de retour ba grand nyonso. Attaque au Maniema. Na yebite lilobano ezandeni pona événement wana. Bon, événement wana eza bien, je sepeli le fait que artiste babi basangana quand même poto bando yoka musique ya Congo ezalaki musique mo ya ba haine mais quand même baosangana pona lokumu mboka c'est une très bonne chose. OK. Na félicité yango peso ba événement ya boye koki ko continuer et ça la bien pona mboka na biso avancer sur le plan artistique. Ok, le plan artistique, culturel, donc voilà. Maniement, na banda qui n'a pas bongo ça pourtant na tout na kombo yo babenga konani to kombo anda kozana. Babenga nga Benji. Benji. On appelle donc Benji. Et kombo na ngeza Benjamin. Ok, Benjamin, voilà, na habité un mot à dire vraiment na événement oh. Total qui lelo, na ki kalama ko ba vena biso basali mama na musique na monde. Oyo yokanye cartonnant na yebite ndenge vitesse ezokendele ya lelo oyo na ndenge bango bazalaka est-ce que stade de martyr wana vraiment selon de moni Benji ba tondisa ba beta bon pour lelo génération tout c'est hier bazona basali musique moya kilo eza ba musique ya lelo te pour musique ebeta pour bêtise belé tout ça mais basali musique moya intellectuelle musique ozo fait à leçon. OK. Parce que idée à Rosangana c'est une très bonne chose à féliciter en tout cas ba biloko boye continuer ka. Tout ça na bon moko po to mona musique ozo la rankine ezara awa ka biso. Kaka ba congolais nde bazaka oh na oh ba yoka na la tête tout ça. Donc so basangani boye lelo eza bien makasi pe na osepela ekoba mo ona bandele mo plusieurs fois ekoba ga boye bon eza kitoko makasi. Merci na yo na éviter tonda na stade kotonda toza sur tonda. Voilà Benji, Maniema Benji meka ko ebisa biso oza muté colonie. Nga na za muluba. Benji alobi aza luba. Wa ba epa na biso ba luba ba pesa mbote nini. Basa aussi à repérer sa mode. Les autres toyo kakaka. Ah, kiolo ba beto abu. Weto abu. Weto papa wani. Weto papa wani. Beto abu. Weto malu wenoa. Oui wenoa. Ouais, Benji. Wana. Pena ezande ya mboka na biso pena. Benji, merci na pour l'intervention. Oh. Caméra yango na tala caméra, yo ko pesa mbote na famille nani ba masanani profiter na air yango apesa mbote. Do pesa mbote na famille Kasisi, na pesa mbote na famille Pinga bo famille nanga, ba masa nanga ba chauffeur bazawa, masa nanga edi azawa na tala nga. OK. Na pesa batu nyonso o balanda ka chenu mbote, ba mbote na banda kuna bino bisika bozali. Voilà. Wana na pa nanga Benji Maniema, merci nga la tombelo journée et l'amour. Ça vraiment l'art bossé pour na soir pe bana baluka moi kwa ngande zalaka ba vi pala mukendi na sima caméra ouais badesa bana babi pala mukendi na sima ya caméra oza ko accompagner bon de livre bon seki et voilà j'en profite de dédier na mbote oyo na dédier nani na dédier mon frère Judiciaire Ndombe l'artiste babi groupe Akasha. Bravo, coup de chapeau mon pote à moi. Tonton Langila Bonseki, Babi le millionnaire méchant. Ouais, c'est Tonton Langila Bonseki. Dis merci à mon petit et à mon enfant, notre bébé. Bébé Nabiso Ayesika na mokilito yambiye. Moi na ya Tonton Langi, Babi, comme on est Prosper Manzongo Bonseki. Et merci, na pesi sous mbote na bébé Ayesika comme on est Delicia. Delicia Bonseki Tade, Babi wana ndoya papa Tade, père son âme notre Tade, ça va mona ki mbote. Ezala ki non a marché le soute
Je viens de perdre mon père biologique, Tadé Bonseki Edouard. Et voilà, paix à son âme, je vous retrouve encore. À la prochaine, j'espère que non. Toko Kende, Toko Bete Suba Komini Mususu, Tozalaki na ba maniema nyoso ya kapela. À la prochaine, Toko Kende Mpanda Unana Mwana Suka, to beta masolo kota mettre taureau na kapela, bana limité au bazar en France. Bana limité au bazar en France, Canada, partout vous êtes dans le monde, bana limité na Kitaki, na commune na limité justement na point chaud, ya kapela et si kanine kena mbele. Et voilà, nous sommes à la fin avec problème kendi mo asuka kendi na réalisation nani. Ya bon de livre bon seki problème kendi réel plus 243. On se retrouve prochainement et je vous dis merci. Ciao. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.